à Tata, paix à Moana, paix à Elimo Santo. Amen. Tata Wabiso, Ozali Olikolo, Batubaku Misakombo Yayo, Bandi Mabokonzi Boyo, Po Elingio, Basala Yango Ose, Loko la Bakosala Ka Olikolo, Pesa Biso Lelo Bile Yamokolo Namokolo, Limbisa Mabe Mabiso, Loko la Biso Toko Limbisa Kabaninga, Sali Sabiso Tondi Mama Sengyanyate, Pebiki Sabiso Mabe, Amen. Bandeko mbote na bino bisika biso bozali kolanda biso na tango e. Kabuya zambi mesila na toto na beto. Kabuya zambi mesila na toto na beto. Yo ya ime kuma na kati na beto. Wana zambi me kuma. Bakei mbango bakuti Maria na Yosefu na mwana abota misika alali o Elielo. Awa basili bamomoni ye, bakei koyebisa bato basusu makambo bayokaki mpo ya mwana ona. Baebanso bayoki sango ya bakengeli bakamwi mingi. Kasi Maria abumbi makambo maemanso pe amanyoli mango omutima. Tozali koyoka sango kitoko, sango elamu, la bonne nouvelle, the good news. Mwinda mongali, baboteli biso, mwana mobali, bokondi bozali omapeka maye, yende ntoma wa boboto. Sango elamu, la bonne nouvelle, the good news, ezali te Yezu yende Emmanuel, oyo elingi koloba. Nzambe okati ya biso. Utakala bato bazalaki komona Nzambe lokola azali mosika na bango, azali na ngambo mosusu, azali olikolo, pe atikala kuna libela. Kasi lelo penza, Nzambe azali na biso elongo na bomoi na biso, na ba grasi ya apesa biso, azali na biso elongo na ba faiblesse na biso, na misère na biso, na pauvreté na biso. Akiti aye epai ya biso, na ngolo na ye to miséricorde, na tendresse na ye. Ye penza akomi moto lokola biso, azwi nyonso ya biso, pe apesi biso nyonso ya ye. Yango wana nde sango elamu, la bonne nouvelle, the good news. Misa ya butu ya mbotama ezalaki libaku ya bosangani mbala ya yambo na misa ya butu kati ya ba Kristu ya omoneri pe baye ya paroisse Saint John of Arc. Maso mabandaki na banzembo ya Noël eyeyembamaki na choral bolingo ya omoneri pe choral Saint John of Arc. Yango ezalaki po ya koyingisa ba Kristu na ambiance ya Noël po ba milengele na losambo la misa.
Sango Gérard King et longo na Sango Noël Pati basambela ki misa oyo ezalaki na matangi masato. Isaïa chapitre 9 verset 1 à 6 Mokanda mwasantu polo onatite chapitre 2 verset 11 à 14 pe sango elamu lokola santo Luka akomi chapitre 2 verset 1 à 14. Namate amaye Sango Gérard a kundola ki bozindo ya mbotama ya Yesu Christu. Yango ezali ko benga ba Christu na nzela ya bokabolani to partage. Nzambe aye ko kabola bomoi boye na bato ba se biso pe to sengeli ko kabola bomoi bwa biso na baninga ba biso. Watch their flocks during the night. Mbotama ya Yesu, Ekklesia esepeli e nga ya Maria, mama wa Nzambe. Lokola Maria azali mama wa Yesu, akomi pe bongo mama wa biso po biso pe tozali bana ya Nzambe, touti se na Nzambe moko oyo ya Yesu Kristo. Ye moko Yesu Kristo alobi na kuruze, mama, tala mwana wa yo, mwana, tala mama wa yo. Jean 19, verset 26 à 27. Tolobate, ye moko Yesu Christu a déclaré biso bana ya mama wa ye. E nga oyo e fungoli mobu 2012, nzo kande mbala mingi ezalaka e nga ya libota li santo to la sainte famille nde elandaka sima ya e nga ya mbotama ya Yesu Christu. Eenga ya Maria, mama wa Nzambe, ekundi eenga ya libota lisantu te. Kutu bienga nyoso mibale ekutani na mbomba mo to mister moko. Mister ya libota lia Nazareth. Tango tozali ko sepela Maria bo mama wa Nzambe, tozali ko sepela bo mama na biso mpe bo tata na biso. Po tozali na bana ba Nzambe ya pesi biso pe tozali kobokolo bango. Yango wana na emisyon ya lelo tozali na mabota mibale. Libota ya papa Nzuzi pe mama Bernadette na libota ya papa De Gaulle na mama Mati. Pe lelo po ya kosepela elongo na mabota, Monsieur l'abbé Noël atiki paroisse aye ko sangana na biso awa okati ya libota. Quand les bergers arrivèrent à Bethléem, ils découvrirent Marie et Joseph avec le nouveau-né
couchés dans la mangeoire. Après l'avoir vu, ils racontèrent ce qui leur avait été annoncé au sujet de cet enfant. Et tout le monde s'étonnait de ce que racontaient les bergers. Marie, cependant, retenait tous ces événements et les méditait dans son cœur. Les bergers repartirent. Ils glorifiaient et louaient Dieu pour tout ce qu'ils avaient entendu et vu, selon ce qui leur avait été annoncé. Quand fut arrivé le huitième jour, celui de la circoncision, l'enfant reçut le nom de Jésus, le nom que l'ange lui avait donné avant sa conception. Mwana wa Nzambe akomi moto azalaki okati ya biso. Yesu Kristo ayei okati ya biso. Pe bakengeli mpata bayei bamemi sango. Bamemeli sango. Yosef azalaki wana, Maria azalaki wana. Okati ya sango elamu eyetoyoki maloba mabale matuti biso. Maria abombi maloba. Maria amanyoli maloba. Maloba maye ayokaki. Pona nini biso tobombaka maloba? Tobombaka maloba soki ezali maloba matina. Tobombaka maloba soki ezali maloba maye mamemeli biso esengo. Tobombaka maloba soki ezali maloba maye mapesaka boboto. Pamba te tobombaka yango wapi? Na motema. Lokola mama Maria abombi maloba manso ayoki okati ya motema. Motema na biso ezalaka sanduku. Yango wana ndeko soki motema ezali sanduku, kobomba na motema na yo makambo ya pamba te. Kobomba kanda te. Kobomba zuwa te, kobomba makamu maima zangi tina te, nakati ya motema. Mama Maria pesi biso ndakisa, te motema o ezali sanduku, eye bako bomba se makamu matina. Na sanduku, ezali nde biloko ya tina. Oyo biso tomoni te ezali na lokumu. Soko tiki yango na libanda, muibi ako yako iba yango. Maria moni te maloba maiki toko ayoki. Mai malobi po etali Yesu Kristo. Mazali maloba matina. Maloba maesengo. Maloba maboboto. Ya wana bombi ya wana motema. Baboti, batata, naba mama. Biso peto zwinda kisa ya Maria. Motema ya moko moko na bino. Eza la motema oi. Lokola ya Maria. Eko bomba makamu manso ya kitoko na motema. Bobomba kakanda te na motema. Bobomba kamaloba ya mabe oye bimina monoko na bino na motema te. Kasi bobomba kabobele maloba kitoko. Maloba kitoko. Maloba maimaza ina tina. Maloba maima kufandisa boyambi na bino. Maloba maima kufandisa bolingo na bino. Maloba maima kumema esengo. Maloba maima kumema boboto. Mubu moye. Awa tobandi yango, na yeyenga enene ya Maria, mama wa biso, mobu moye 2012, ezala mobu oyo nakati ya mabota mabiso, tozwi mokano ya kobomba liloba ya Nzambe. Liloba ya mibale oyo biso toyoki, okati ya sango eteni ya sango elamu, komanyola. Maria, mama wa biso, azali komanyola maloba. Komanyola maloba lingi koloba nini? Kokota na bozindo ya liloba. Kokota na bozindo ya liloba. Koyeba te liloba oyonga na yoki. Eutye pa ya Nzambe. Liloba wana ezali komemelanga nini? Na nzela ya libiki na ngai. Komanyola nde ya ngwana. Liloba wana ezali komemelanga nini? Onzela ya libiki na ngai. Awa ngai na yoki. Awa ngai na bombi. Sika wana koti na bozindo ya liloba wana pona bimisa likambo nini ya kitoko liloba wana ememeli ngai pona libiki na ngai. Mama Maria asalaki bongo amanyoli. Na bomanyoli wana aiko mona sikawa mosala monene oyo Nzambe apesi ye abota mobikisi
aboko la e malamu ala kisai nzela kitoko pe ye moko soki asali mosala wana azwa libiki talatina wana amanyoli bino pe mabota bozali awa boye baka ko manyola maloba manso bozali koyoka euti epai ya nzambe bokota na bozindo ya maloba manzambe bokota na bozindo na maloba wana pe botala moko moko ya bino bino batata bino ba mama maloba mana makosala nini okati ya bomo ina bino na tina ya komemela bino libiki esengeli kakate boyoka kaliloba ya nzambe kasi l'équipe malamu lokola mama Maria apesi biso ndakisa kokota na bozindo ya liloba wana pamba te soko koti na bozindo ya liloba wana ndi okoyeba tina nini nzambe aponi yo ozala tata ozala mama tina nini nzambe aponi yo apesi yo libota obokola bana se soki okoti na bozindo ya liloba soko manioli liloba ndi okoyeba yango bandeko mobu moye 2012 ezala mobu oyo tokoyoka liloba ya nzambe kasi toko manyola liloba ya nzambe tokolinga tokota na bozindo ya liloba ya nzambe elakisa biso nzela ya libiki na biso boba Kristo boba tata boba mama okati ya libota libota nde ezali esika eye liloba ya nzambe lisengeli ko yoka botanga ka liloba ya nzambe okati ya libota soki na libota moko liloba ya nzambe ezali kotange mate mokili mobimba bakoyoka liloba ya nzambe te soki na libota moko moko yo tata yo mama ozali kofungola biblia te mama amona tata amona bana bamona soki bosala ka bongo te liloba ya nzambe ekotika ozwi nzambe kaba nzambe ozwi liloba ya nzambe kaba liloba ya nzambe ozwi liloba ya nzambe kota na bozindo ya liloba ya nzambe yoka oyo nzambe alingi koyebisa yo mpona libiki na yo yango wana mabota ezali esika enene batata ebele bayaka na ndako bamemaka masango ya ndenge na ndenge me batata mosusu nanu na ndako na bango bafungola ata biblia te mpona koteya mpona koloba liloba ya nzambe bamama ebele bayaka na ndako bamemi basango bisika ebele ebele kasi nanino bafanda te bafungoli liloba ya nzambe mpo bana to balongani bakoka koyoka liloba ya nzambe lelo tobandi mobu mwa sika mobu yango esalisa biso tokotisa liloba ya nzambe okati ya bandako na biso toyokaka yango to manyola yango Tango tozali kosepela Maria bo mama wa nzambe tozali kosepela bo mama na biso pe bo tata na biso po tozali na bana ba nzambe apesi biso tozali kobokolo bango toyambi mabota awa ndenge toyebisaki bino na ebandela pe bongo tozali na mwa mituna ya kotuna bango po bayebisa biso ndenge nini balengelaki bana po ya kosepela eyenga ya mbotama na libota po ya biso bakristu tolingaki mpenza na eleke oyo ya mbotama kosolola na bana kolakisa na bana na eleke oyo ya mbotama bavaleur spirituelle oyo tokoki komona
na mbotama. Mingi penza valer o ya bolingo. Nzambe akumi moto. Alakisi biso bolingo bwaye sukate. Yangwa botami okati ya biso. Bolingo bona tulingi kolakisa na bana. Na libota pe bisika biso tokozala. Pe na bolingo bona tobakisi la pe. Mokonzi Kristo oya botami ayeli biso boboto. Boboto bona ekosala te tozala na esengo. Esengo ya bana banzambe, esengo ya bakristo. Tolingaki lisusu kozongisa impesance ya famille mingi penza awa na poto ba raison ebele epekisaka ke tokoka kolia tango nyonso to mikolo nyonso bolibota yango mpe toprofitaki na mokolo mona kosangana bana kolia esika moko mpo ya kolakisa te tozali libota. Tolengelaki bana na lolenge boye bayeba kozala na patience mpona oyo etali kozela pe bakado na bango. Na yango tolakisaki na bana te bakoki kozela bakado, kasi bango mpe ifo basala effort moko na part na bango oyo ekoki kosepelisa libota. Par exemple, tokokaki koloba boye mpona oyo etali kelasi, tozelaki bapesa biso ba resultat ya malamu oyo ekoki kosepelisa baboti. Bongo na likolo ya bakado na bango, tolakisaki bango lisusu boni boni bakoki koyeba kopartaje na bandeko pe kozala motema malamu na tango eye ya eleko ya mbotama ya Yesu Kristu. Merci mingi na libota ya papa Konde Nzuzi na mama Bernadette na oyo bosiko yebisa biso. Sikoyo tokoleka na papa de Gaulle Mata na mama Mati, boyebisa biso ndenge nini bino pe bosalaki bokweparaki tango e ya mbotama ya Kristu na bana. Po ya bolengeli Noel, ngai elongo na libota ya ngai tobandaki komilengelo kuto kala, surtout kobanda sanza ya Oktobre, tozalaki bongo na komilengele na losambo ya Maria mpo na kozela mbotama ya Yesu Kristo. Mpe tolakisaki lisusu bana ete bayeba yango ete kokabola biloko na baninga ezali vraiment na motu ya monene. Tolakisaki bango bayeba kobomba na moke oyo bazwaka mpo ete tokoka kosangisa yango na suka, tosombi bakado mpe ndako mobimba tosepeli mpo ya mbotama ya Yesu Kristo. Tolakisaki bango mpe lisusu lolenge nini bakoki kokaba epai ya baninga na mwa moke oyo bazalaki kobomba, bapesa yango epai ya baninga bayebazangi mpo te esengo wana tozala yango biso banso. Ngai na nina bakisa na maloba ya likolo ya papa oti koloba mpona mbotama ya mokonzi, tomekaki mpe lisusu kolakisa bana ntina ya Noel. Tolakisaki lisusu bana na nzela ya batala na bango, ndakisa ya kodesine bamontaki ba crèche, tosalaki ba biloko ebele oyo bazalaki nango mposa ya kobimisa, tosalaki yango biso nyonso na kati ya famille. Tolakisaki bango mpe toedaki moto na moto na batala oyo azalaki nango ya kosala. Mpe lisusu tozali na mwana oyo azali na tala ya koyemba, toedaki ye na kotika ye na kominote na biso mpo na koyemba na ba repetition na ye nyonso, tosepela elongo na jour ya mbotama.
Ecclesia ezali message ya mikolo mie o kati ya diocese na biso ya Westminster po ya koyamba bandeko oyo bayaka lisusu ndako nzambe te pe bandeko oyo bayaka kaka na batango ya feti. Bandeko oyo bakima Ecclesia po ya likambo songolo to pakala bayebate Ecclesia ezali koyamba bango na esengo nyonso otango bazali na posa ya kozongela boyambi bwa bango. Porte ezali ya kofungwama monene po ya bango na periode oyo ya Noël. Yango wana, o diocese ya biso, tata episkopo Vincent Nichols abengi mo Kristu nyonso katoliko abenga moninga connaissance na ye tope ndeko ya fami a invite na misa o mikolo oyo tozali naino kosepela mbotama ya Kristu to Noël. Mo Kristu nyonso katoliko abengami po ya kosalisa ndeko oyo amimonaka lokola mosumuki po ayebake Kristu azali kotala ye na miso ya ngolu to miséricorde pe na bolingo. Wana nde mosala Ecclesia epesi biso banso o mikolo oyo nyonso tozali na esengo ya Noël. Bandeko tozongela ndako ya biso to Ecclesia ya biso. 1 year after I graduated Catholic High School, I eloped to Las Vegas, Nevada. My husband was not Catholic, and at the time I didn't really think that it really mattered which church we went to because we all loved God and we all loved Jesus, and that was the start of my journey out of the Catholic Church, where I remained out of the Catholic Church for over 30 years. When I started to read the Bible, I could see that our Catholic faith is steeped in Scripture. I could see some of the sacraments in Scripture. I could see some of the liturgy in Scripture. I learned that the Catholic Church was started by Jesus Christ, who gave the authority to Peter, and it has continued in succession down to the present day. And that was the start of my journey home to the Catholic Church. If you've been away from the Catholic Church for whatever reason, we invite you to take another look. Visit CatholicsComeHome.org today. Lokola tozali kosepela yenga ya Maria, mama wa Nzambe, tukokoba na sango omonye po ya mateya abandaki po ya kosalisa biso tobanga te koyamba Maria, mama wa Yezu omboka biso. Lelo ezali eteni ya mine. Elongo na Maria tolingi koyeba ndenge nini kotondo Nzambe. Oyo alingi ayeba nini sango ateyaki biso na première, deuxième pe troisième partie na ba emission eleki osuka emission alanda na internet na vimeo.com/presence-catholongue. Atala na ba emission 8, 9, pe 10. Sikawa tika tolobela nzembo ya mama Maria, Magnificat. Awa Maria akutani na Elizabeth. Awa ayoki maloba manso Elizabeth ayebisiye. Mama abiso Maria akangi monokote alobi. Molimo mwangai moko kumisa mokonzi na motema mobimba. Natondi na esengo po ya Nzambe mobiki si wangai. Zambi atali botawubu wa mosaleli wa ye. Ya solo uto lelo, bato banso bako kumisa ngai. Nzambe tabo kasi asali ngai mambi manene, kombo ya ye mosante. Obileko, nabileko,
alakisi mote mangolo na bato banso bako banga kaye. Alakisi bokasi bwai loboko la ye, apanzi bato bazali na lolendo, alongoli bakonzi banene ongwende ya bango, afandisi bato bake oesika ya lokumu, atondisi na biloko bato bayoki nzala, azongisi bato bankita maboko mpamba. Abikisi Israel mosale liwaye, ayoke liye lisusu ngolo. Lokola lobaka na banko ko babiso, Abraham na bana baye obileko binso. Tala nzembo ya mama Maria. Mama abiso azako lakisa biso, ndenge nini tokoki kotondo. Nzambe soki asali na yo mambi manene. Esengeli otondo ye. Maria, mama wa biso, azali kolakisa ba Kristu ndenge ya kotondo. Na maloba maye, mazali na liloba ya Nzambe oto tangi, mama Maria akokisi bondeko bwa kala. Maloba manso maye mazali na bondeko bwa kala, ye akokisi yango. Amen à l'achèvement l'Ancien Testament. Akokisi mango. Manso malobami elobama kina bondeko bwakala sikawa ekomi ya solo na elobeli ya mama Maria. Molimo mwangai moko kumisa mokonzi na motema mobimo. Pona nini te biso pe tokoki kozwa maloba ya mama wa biso ekoma maloba mabiso. Biso bana tolandaka elobeli ya mama, la langue maternelle. Pona nini te biso pe tokoki kozwa prière maternelle. Mama oyo, Yesu Kristo, alakisi biso na kuruze. Azala, mama wa biso. Maloba ye abimisi, ekoma pe maloba mabiso. Pe na kati wana lisusu moko ya likambo monene. Na Luc 1, 48. Ya solo uto lelo, bato banso. Bakoku misangai. Toutes les générations me diront bienheureuse. Bandeko ebele ba souligniaka. Na Biblia ya na bango kumona bisike bele ba souligne. Souligne pe. Luc chapitre 1 verset 48. Souligne yango pe. Pe soko souligne yango okomona te. Tango mama Maria zali kokumisa Nzambe alobite bileko na bileko bakotanga ngai moto wa ese. Toutes les générations me diront bienheureuses. Toza na génération ni. Yoza na génération ni. Pona nini te liloba oyo. La Bible dit, yango yo Bible elobi, okolobate Maria moto wa ese. Totanga kaliloba ya Nzambe. Totanga kayango te. Toponaka. Oye sepelisio, mosusu tiki. Kamata pe oyo. Maria moto alobi yango. Ezali na liloba ya Nzambe. Souligne yango pe. Kamata yango pe. Loba pe la Bible dit. Toutes les générations. Bako loba te Maria. Azali bienheureux moto a esengo. Moko ya maloba kitoko. Eko mami wana. Maria lakisi biso ndakisa. Ndenge nini biso toko yiko tondo Nzambe. Toko tondo Nzambe kaka boete. Toko tondo Nzambe uto liloba. Ye atangi. Soko tali na maloba mae manso. Ezali maloba mae maloba ma. Ye azui yango. Po ya kotondo Nzambe. Po na nini te biso bakrisu balelo. Mokolo na mokolo. Na manso oyo Nzambe azali kosala po na biso, totondo Nzambe lokola mama wa biso Maria tondiye. Tozwa maloba, ma mama Maria ekoma maloba mabiso po azali mama wa biso. Yezo mutu apesi biso ye akoma mama wa biso. Maloba maye makoma maloba na biso po biso peto ye bako tondo po Nzambe azali kosala na biso mambi manene. Toloba pe lokola ye, kombo na ye ezali mosantu. To souligne pe to tobango, la Bible dit, nyonso oyo to lobayango. Ndakisa monene, po ya biso.
okoki kozala mo Kristo te soko yebi kotondo te. Mama Maria lakisi biso ndenge nini ya malamu tokoki kotondo. Sika wato tala, ndenge nini mama Maria azali mo Kristo wa yambo. Mo Kristo azali moto oyo ako yamba. Maloba manzambe, pe ako kokisa yango, na bomo ipwayi. Naliloba li anzambe, toke na sango elamu lokola santulu kasi ako mi. Luc. Chapitre 1er du 39e au 45e verset. Omokolo mona, Maria akei mbangu mbangu omboka yoko, yangomba o Yudea, a ingeli ondako ya Zakaria, apesi Elizabeth losako. Tango Elizabeth ayoki losako ya Maria, mwana aningani olibumulia ye, pe elimo santu akiteli ye, agangi. Abenisi yo, yambo ya basi banso. Abenisi pe mwana wa yo. Na kominde nani te, mama wa mokonzi wa ngai, aya kotala ngai boye. Awa na yoki losako la ye, mwana aningani na esengo olibumuli angai. Esengo mingi na yo solo, zambi o yambaki, makambo manso nzambe alakela ki yo. Mo Kristo azali moto oyo akoyamba. Pe Maria alakisi biso te yende mo Kristo ayambo. Ayambi manso. Po manso balobela kiye ezalaki na tina ya Yesu Kristo. Ndeko aye Elizabeth alobi yango polele. Esengo na yo, esengo mingi ya solo. Zambi oyambaki makambo manso, nzambe alakela kiyo. Maria yambaki. Azalaki mama ya boyambi. Petango angelo ayeko kutana na ye, ayambi. Balobito okobota mobikisi, okobota mokonzi, ayambi. Ayambi Yesu Kristo. Yambote Yesu Kristo ayana moke. Ayambi Yesu Kristo. La première chrétienne, elle a cru en Jésus. Ayambi Yesu Kristo. Ayambi ebo mobikisi. Ayambi. Yango wana. Maria, mama wa biso. Azali ndakisa po ya biso. Lelo soki biso tulingi kotala. Ndenge nini toyambaka Yesu Kristo.
Ndenge ya malamu tokoki kotala ndenge nini Maria yambaki na boyambi penza na elikia pe na bolingo alikia ki tetangu baye koyebisa ye likambo wana ekosalema na kati ya bomoi bwa ye akokwela zemi ya Yesu Kristo pe akobota Yesu Kristo pe Yesu Kristo oye akobota akoya po na libiki ya bato banso kaka po na ye moko Maria te kasi po na libiki ya bato banso ekomami na mikanda misanto ndakisa monene po ya biso ba Kristo soki olingi kozala mo Kristo wa solo ndakisa mama Maria pesi biso ndakisa ya boyambi ndakisa ya elikia ndakisa ya boli Maria losako otondi gracia mokonzi azali na yo abenisio ya mbo ya basi banso abenisi mpe Yesu mwana wa yo Santo Maria mama wa Nzambe sambela po ya biso basumuki sika wa mpe otango ya liwana biso amen. Bienvenue au programme hebdomadaire « Là où Dieu pleure » de l'association Aide à l'Église en détresse, consacrée aux souffrances de l'Église dans le monde. Myanmar est l'un des pays où les chrétiens subissent le plus de persécutions. Les chrétiens constituent 1% de la population totale et la majorité d'entre eux vivent au milieu des populations ethniques qui errent dans la zone frontière entre le Myanmar et la Thaïlande. La plus grande partie de la population vit dans de petites villes et villages. Leur revenu moyen par jour est $1 environ. Et pour beaucoup, arriver à s'assurer un seul repas à base de riz par jour est une vraie lutte. 20% seulement d'entre eux ont l'électricité et 25% de jeunes à peine fréquentent des écoles. Un très mauvais service sanitaire et de tout aussi mauvaises conditions d'hygiène font que la population est à la merci de maladies comme la tuberculose, le choléra et le paludisme. On compte dans ce pays plus de 100 groupes ethniques, ce qui fait de lui le pays le plus varié de tout le sud-est asiatique. C'est une immense mosaïque, et le parallèle ethnie-religion ne fait qu'augmenter les écarts entre les divers groupes. La violence du gouvernement et la persécution de ces groupes ethniques par celui-ci en ont obligé beaucoup à fuir, à franchir la frontière avec la Thaïlande. Le gouvernement répond par des déplacements forcés, mettant le feu à des villages et commettant des exécutions extrajudiciaires. Les forces gouvernementales, qui sont par ailleurs mal équipées, passent leur temps à confisquer de la nourriture et à profiter des civils lors de travaux forcés. L'Église catholique, le gouvernement thaïlandais et autres ONG ont installé des camps de réfugiés pour leur garantir une éducation, un équilibre et de quoi manger. Nous faisons tout notre possible pour aider les plus vulnérables, personnes âgées, orphelins et porteurs d'handicap. Ce sont à ces personnes que nous nous adressons. Nous nous occupons de 20 000 personnes environ. L'Église est très sensible à ces nettoyages ethniques continus. La plupart des tribus sont en effet chrétiennes. Il est difficile que les Birmans, et je parle des Birmans catholiques, arrivent à se faire entendre au sein du gouvernement. Si tu veux construire une église, ce n'est pas facile. Si tu veux célébrer un grand événement, tu dois d'abord demander une autorisation. Et quand les prêtres veulent se déplacer d'un village à l'autre, ils sont constamment contrôlés. L'église a beaucoup de restrictions dans son travail, bien que le gouvernement continue de financer les bouddhistes et la construction de leurs temples un peu partout dans le pays. Le régime communiste craint l'Église, car elle a un réseau de collaboration au niveau mondial, très bien organisé. S'il y a un problème dans cette zone, tout le monde se concentrera pour le résoudre. C'est pourquoi l'Église doit être contrôlée, elle est trop puissante. Na homonerie na biso catholique congolaise de Londres,
le 4 janvier et toko sepela 20e anniversaire uta monsieur l'abbé Noël a komanganga Nzambe. Chers frères et sœurs, Noël nous porte de façon plus forte encore à prier Dieu afin que s'arrêtent les mains des violents qui sèment la mort et que puisse régner dans le monde la justice et la paix. Mais notre terre continue à être imprégnée de sang innocent. J'ai appris avec une profonde tristesse la nouvelle des attentats qui, cette année encore, le jour de la naissance de Jésus, ont apporté le deuil et la peine dans certaines églises du Nigeria. Je souhaite manifester ma proximité sincère et affectueuse à la communauté chrétienne et à tous ceux qui ont été touchés par ce geste absurde. Et j'invite à prier le Seigneur pour les nombreuses victimes. J'appelle à ce que, avec le concours des différentes composantes de la société, la sécurité et la sérénité soient retrouvées. En cet instant, je souhaite répéter une fois encore avec force : la violence est une voie qui mène seulement à la souffrance, à la destruction et à la mort. Le respect, la réconciliation et l'amour sont le chemin pour parvenir à la paix. Bandeko na tango oyo to uti koyamba Yesu Kristu pe tozali na kati ya bosepeli bonane mingi na kati na biso to bongisi bakado pe to kopesa na bato oyo to yokanaka na bango. Kasi bandeko na periode oyo tomi pesa pe okasyon ya kobongisa ba relasyon na biso na bandeko oyo tozali na bango na ba problem toyokanaka lisusu malamu te. Basusu kutu bazali bandeko ya fami, makambo ndenge na ndenge ekota na kati, bandeko to pesa na lisusu chance ya kozala na baninga na bandeko. Tozwa pe tango ya kokanisa bandeko oyo bazali bango moko exemple na ba homme de vieillard, na ba hôpitaux, to pe na ba prison. Tango biso tozali kosepela bango bazali bango moko, po ya bango Noël na bonane ekoki kozala tango ya mawa. Na mbotama ya Yesu tozwi bangrasia, kasi bangrasia wana to bomba yango po na biso moko te. Noël ezala pe tango pona biso to kabola na bato misusu ba grâce ya wana. Beta lindanda petike langai na yema, ngai na mekola moke mongongo ya anzelu, Emmanuel ege nzambe mokati makambo. Emmanuel, Emmanuel, Nzambe mokati ya bato. Emmanuel, Emmanuel, Nzambe mokati ya bato. Pesa libiki onseye ya bongo, tala kopasi evandio kati ya mabota. Emmanuel, likia ya bato. Emmanuel, Emmanuel, Nzambe mokati ya bato. Emmanuel, Emmanuel, Nzambe mokati ya bato. Tala mokili bipayi biso koswana, keba mokili bipayi biso matata. Emmanuel, wana ena bondeko. Emmanuel, Emmanuel, Nzambe mokati ya bato. Emmanuel, Emmanuel, Nzambe mokati ya bato. Mikolo miso ya lomingo tokutanaka na paroisse Saint John of Arc na numéro 60 Ivory Park, Islington, London N5 2XH.
Soko olingi ko benga biso fixe na biso ezali 0207 790 64 63 topé portable ezali 0794 467 12 75. Okoki kolanda ba émission nyonso ya présence catholique pe na internet na vimeo.com/présence-catholique. Nzambe, totondi yo tokomisi yo. Okeli mboka Kongo mpe otondisi yango na bomengo ndenge na ndenge. Yo opesi biso mboka oyo Kongo. Tozali kosenga yo, tinda elimo santu epai na biso ba Kongole. Mingi mpenza na bayeba lingi kokamba mboka oyo Kongo. Pesa bango bwanya pe mayele ya kobanga yo, pe ya kolinga mboka na bandeko banso. Simba mitema mia moko moko mpo bazwa makanisi kitoko mayima kotombola mboka oyo Kongo. Kongo ezala mboka ya boboto, ya boyokani, ya bosembo mpe ya esengo. Mama Maria, omema mboka oyo Kongo, osambela mpo ya biso. Mwa esengo bakanja, mwa esengo anwarite, bino bana Kongo, bosambela mpo ya biso. Tosambeli bongo na kombo ya Tata, pe ya Mwana mpe ya Elimo Santo. Amen. Lelo tozalaki na esengo ya koyamba libota ya Papa De Gaulle pe Mama Mati, libota ya Papa Nzuzi Konde pe Mama Bernadette. Toyambaki lisusu sango omonie Monsieur l'Abbé Noël na émission oyo tosali na kati ya libota. Bongo, présence catholique ezalaki na esengo penza ya koyamba bango banso na émission eyi. Yango wana elongo na mabota mbanso tozali awa totombeli bino. Bon année! Sika ete boboto bwa mokonzi wa biso Yesu Kristu, boboto eyeyeli biso na nzela ya monzoto to etwali ya Noël, botondo o mabota mabino, o misala mia bino pe o bisika biso bozali. Nde tokutani lisusu na mposo ekoya. Kombo ya Tata, pe ya Mwana, pe ya Elimo Santo. Amen.